Émission Découvrons nos artistes, c'est pour les artistes. On y a ça art na bien. Aya émission la bino yango Découvrons nos artistes. Lengia musique et senga vraiment émission mo ya boy. Invité bino nyoso, hein, na océan du Congo. Ici pas tout oyo batala rabiso balanda biso monde entier. Je vous appelle, je vous invite tous à s'abonner à l'émission na biso oyo Découvrons nos artistes. So s'abonner biso nyoso na océan du Congo. Découvrons nos artistes. Bayoka Doulaire. Océan du Congo. La chaîne qui reflète la vérité. Hein? La chaîne pas comme les autres. La chaîne numérique. Binonde, Masolonde Zabino. Océan du Congo est la chaîne Oyo et puis ça cabine toujours d'actualité. Découvrons nos artistes et la branchement qu'on a qu'à Océan du Congo. Ici nous sommes là, on fait que parler de nos artistes. Chien. Alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire. Les internautes, il y a un monde entier. On a bien gabino internautes à monde entier parce que naïbi que vous êtes très nombreux. Naba etando ikena bino derrière vos petits écrans. Bolandranga à tout moment. Na pesi bino mbote mingi. Ezalinga ya bino mama popo na kati émission na bino o bino bolingaka mingi. O to bengi yango na kombo ya Découvrons nos artistes. Découvrons nos artistes ezali branchement qu'on a kati ya chaîne na biso o to bengi Océan du Congo o bino bo sabona pe nazo senga bino bo sabona toujours hein pour tous toujours en connivence tous kaka na kati ya branche na biso Découvrons nos artistes. Dengue na ebisa bino na kati ya branche na biso Découvrons nos artistes, on fait que parler de nos artistes. Quand on parle des artistes, on voit des différents artistes, différents genres d'artistes. Lisolo na yo beta lelo, je veux vraiment tous mes canaux kota lango eza analyse moi que tozo sala avec vous nos internautes parce que bino bozala wala ka derrière na beta de la bino tang bobenga biso. Et ça la kabiso vraiment kitoko. Avant na kota na lisolo na biso ya lelo ote ko solo na Découvrons nos artistes na biso na kopesa mbote na nga na kopesa mingi na mutu azo sala ke bino bomona nga na benga les coordonnateurs na nga c'est mon perso les coordonnateurs swag ba bengi na kombo ya Kabuya mwana mobali moko boya bota masimba caméra soka simbi caméra en tout cas wonderful na monopoliser malobate il faut na pesa pe mbote na DT na biso na benga directeur technique na nga moko personnel. En tout cas, ba concert na ba confort na kati compagnie na biso parce que biso to na grande compagnie na CP la penza boza d'accord na ngaye ye na benga ka mon DT le DT merveille maïle belé na pesi mbote lisu na réalisatrice na biso réalisatrice mo très intelligente DS Lopinga lelo liso na biso to ko beta eza lisolo ya ndeko na biso ya lisolo ya mawa toyo kabula mawa na baninga ya ndeko na biso oto bengi na kombo ya Marginal Chege. Notre ami Marginal Chege qui vient de nous quitter. Qui est Marginal Chege? Marginal Chege, c'est un maître moya makasi o ayebani mingi bande kona biso ba musiciens, il y a des musiciens comme Fabrigas, il y a des musiciens comme Fali Poupa baleki mo ebele o ba meka koyemba ye. C'est notre ami Marginal Chege oyo asiège mingi na kati ya mboka ya Angola na Luanda auti ko perdre auti ko zo samoli pas nzambe depuis akufa qui ça fait depuis le 17 décembre, c'était ce 17-ci, et où tu koleka, ndende konabiso Marginal a outé ko rendre l'âme et pas un zambé, lelo, tu es kobeta lisolo na e. Pourquoi tu beta lisolo Marginal? Parce que il y a des spéculations. Tant on parle des artistes, tout le monde a peu artiste, ba mettre peu ba artiste, parce que dans ma domaine d'abord ba salaka, ça fait partie, donc ils font partie des artistes. Artistes, pourquoi on a dit Marginal Chege? Parce que la spéculation est les cas
ébélé. Vous m'avez tellement appelé les internautes, bobinga tellement mingi bobi que non maman popo, mais quand on kolobele la di solo, oh mais quand on kota la mambo yo, oh mais quand on ko expliquer ben internaute na biso, tozo mona ndeko na biso Fifi Siwa oyo, c'est long. Ndenge tozomona bazo publier na ba page na bango, tozomona na Facebook, na internet, na Instagram. Fifi Siwa o azalaki mwasi ya ndeko na biso marginal, hein? Le marginal Shege, le maître marginal Shege o atotika biso Fifi Siwa o azalaki mwasi na ye. Toko kende mupanzi tozomona ndeko na biso Rafine Tumba, hein? Chroniqueuse na biso Rafine Tumba. Yebe Rafine Tumba lobi peke o azalaki o yeye mobali. Tokende mupandi tozomona ndeko na biso asala théâtre o binono sobomona sangone panzanaka na internet sango panzana ikeno ndeko na biso Joël Fataki aza o aute ko traverser mai kuna na nini na mboka ya je crois ya Maroc je crois o ute ko leka Otoyoka isango que non, elle était la seule congolaise oyo ayebaki na kobika na nzela ya mai na océan oyo aza rescapé à liwa de kolamiso Joël Fataki o asala théâtre business nyos boyebi nde bozomona image na ye wana de kolamiso Joël Fataki bozomona de kolamiso pe Rafine Tumba bozomona pe de kolamiso Fifi Siwa Fifi Siwa pourquoi na zolo babongo parce que na nini na biso na page na ndeko na biso la mama hein na on me ko déplorer muke pourquoi parce que na osenga mingi na ba confrère na nga na ba consort na nga tant bozo publier loko tant moni que non na zo publier information na osepela mingi to pesa information vraie pesa ka information o eza vrai ko pesa information o eza fausseté. Hein? Information moko eza bien te ezo troubler ba mémoire mais ya ba fan na biso mémoire publique oh le pesa ba beaucoup ma pesa chose comme ça to bando ko luka ko défendre le kongo to longolango. Pourquoi je dis cela? Ndeko na biso la mama a commis que non a commis na page nae alobi que ne mort ya ndeko na biso Shege auti ko kufa Shege marginal akufa ki na Luanda suite d'une longue maladie. Toke pa ndeko na biso na page ya ndeko na biso Karine Mokonzi pa le week-end na akufi na maladie ya nini akota ki ndako. C'est alors que non de Colombie Karine Mokonzi abi que non de Colombie so auti ko kufa na Kinshasa et les longa mama popo na ko confirmer bino nazo confirmer information on de Colombie Karine Mokonzi apesaki notre maître wa sali succès oh lelo bazolo ba que non atiki 12 femmes. Oh lelo bazolo bakena atiki 12 femmes maître wana autaki kokufa le 17 décembre hein autaki na Luanda tanga uti Luanda ye Kinshasa effectivement la Luanda il se sentait pas bien abandé ko kanzoto bien te abandé ko tousser moi mukie tanga ye Kinshasa ayaki Kinshasa je crois le 15 tanga ye le 15 na Kinshasa. Après le 17 décembre, ne ayaki kotika biso, akotika molimo, akotaki ndaku te. On de konabiso Karine Mokonzi a auto publié que non, ndeko marginal Shege akotaki ndaku. Moi je vous assure que akotaki ndaku te. Akotaki ndaku te asala ka crise ensuite ya ba tout o abane ko sola asala ki crise a se retrouver dans l'hôpital après ayeko rendre l'âme. Pourquoi nous avons fait cette information là? Parce que j'ai vérifié avant et aussi on a une émission oh j'avais vraiment vérifié yango moni na yo pesa bino information oyo ba spéculation ezoleka ba misu bazolo ba oh ndeko na biso marginal autokufa azaki na sida akotaki ndako ba misu balobi yo sorcellerie na ba o bambela ndeko na biso bina filé ba wi ke on na biso bina filé l'artiste bina filé mutalié ben internaute bozomo la maman ndele kaliwande ko biso marginal et sali de gana biso poids pas moyen babi que non ndeko na biso musicien bina filé ige babi ndeko ige bina filé nde allié mais marginal Shege
Pourquoi qu'on salit réputation ba musicien beau? Ce qui va lobby na bino, bon là ça va preuve. Est-ce que vous en avez? Je suis pas sûr. Mais na ba source d'information na ngai tant na yoka ki ba mambwana na meka ki un peu ko vérifier na ki ko comprendre par rapport ya bato ba proche bazalaka na ye. Nde ba yo yebisanga que non, maman Popo, maman Kati, nde kona biso marginal akufi na empoisonnement, ba empoisonné qui est depuis na Luanda. Tant a remarqué ngo nde yo ya Kinshasa parce que na mboka la biso traitement ezara makasi par rapport ya mboka Luanda. Aye na Kinshasa po ba me konsali c'est mais tellement posé ces côtés na ngona nzoto. Mobala ndeko mobala zaki vigoureux makasi tellement posé ces côtés na nzoto nde yo meme na liwa. Pourquoi bazoloba Fifi Siwa azoloba que non aza mobile nae. Selon ma source d'information ba internet nanga nazo sabino que non effectivement marginal Chege avec qui mobile ya Fifi Siwa mais pas récent. Pourquoi non ba pas récent? Non ba avant liwa na ye bazaki mosna mobile lisusu te. Effectivement bazaki mosna mobile. C'est-à-dire bazaki chéri na chéri. Ba comme na ba préparatif ba comme ba fiancé. Tant ba préparatif et tout ça la ba préparatif et ça la et après spéculation kaka ba songi ya ba o ba chaki boy o aloba ki boy o songi saki boy nde ba o sa nini ba yo kabwana na bango. Dans la dernière minute ya liwa ande kona biso marginal Chege Fifi Siwa na marginal Chege bazaki susu na bolingo te. Donc ils se sont séparés. Mais avant cela, bazalaki mosna mobile. Ndeko na biso Rafine Pumba na Instagram na page na Instagram a posté que non marginal Chege azole la marginal azole ba o mutu na ngai obenganga muluba ya fie muluba talo. Donc azo kumisa ye azo kumisa ke non mutu na ye abenga ye muluba talo ndeni na tikie bona boye na ko consoler nga bablo mo abongo paralande tozo comprendre que non ils avaient une relation amoureuse. Mais avec notre sœur, notre actrice, comédienne, yé penzande tozo confirmer bino que non c'est sa femme, c'est donc sa femme. Pourquoi non le bakeno bazamo sambal pourquoi parce que babota mwana moko un garçon je crois mwana moya mobali donne qu'on a biso au marginal tambo pardon na bata marginal tambo excusez marginal Chege nde qu'on a biso marginal Chege nde mutu asala que non nde qu'on a biso Joël Fataki akende kuna la mikila poto esika zali nde mutu faire voyager parce que babota mwana na kombo ya Victoria. Internet na babota mwana na kombo ya Victoria Joël Fataki babota mwana moko na ndeko na biso marginal Chege yango bomo na ndeko na biso mais Joël a posté na page na yeso koti na Facebook ndeko na biso Joël okutali bakomika Joël Fataki omona atie profil ya drapeau na biso ya Zaire azolela akumisa mobali na ye alobi mutamatata na ngai mobali na nga camarade na ngai mutarankin na ngai abengi na bakombo bele akumisi aloué nana ogangela nga nanya mutu passe na ngai mobali na ngai et en fin de compte ayo laksa que non c'est son mari c'était son Joe mobali na ye papa mwana ye babota mwana. Et awa na nani na ye na sima mukongo na ye awa na sima mukongo na ye abeta tatouage ya marginal Chege. Les internautes abeta tatouage wana ya marginal Chege et de son vivant aussi tout le monde a ndeko na biso mufufu mi José yetebi na ebite elle est sortie de nulle part mais elle aussi elle se prononce que non asa moi si a marginal Chege. Les internautes nanga na sabino épais si vraiment pas si pourquoi parce que ndeko na biso Fifi si wana minute oyoyo azoza la sali na ndenge moko ya buzoba. La chroniqueuse
azozala sali na ndenge moko buzoba ba internet azozala sali kuna ndeko Karina a publié kuna ndeko kuna kufina na kingani na boyo tanga kombo parce que eza etando ike kuna to kende kuna pa ndeko na biso nani baba chaîne belé ozonga boye fifisiwa ozo okende boye fifisiwa ozonga boye fifisiwa. Effectivement, azaki copine na ye, azaki mosi na ye, bazaki na ba préparatifs à mariage, ba kombe pe kosomba pe biloko alibala, mais kande balobaka so ibolinga ni mosi na mbali oya yokate botaka bolingo na bino mais ba ngombale batala bolingo te oya yokaki na ndenge ba kosa nini bayoka bwana bango bakabwana na bango na dernière minute batikala kana bonne relation ya vie na petit na ye petit na vie na ye donc batikala ikala relation wana mais avec notre sœur notre actrice Joël Fataki nde bazaki na bolingo vraiment na minute nde tolo baboye ndeko na biso Joël Fataki azolela mobali na ye na matanga ya ndeko na biso Marginal Shege nazomona bemission musu nazotala nazomona bazolo bakeno ndeko na biso Ibraton ameka kotia makolone kuna te. Pourquoi wana na otika bino na suspense? Pourquoi? Parce que il faut la que la bino tina source na yeba pourquoi bazolo bakeno ndeko Ibraton atia makolone na matanga wana te pona nini bazolo babongo ndeko Marginal Shege akufi marambo komo bima na nende mission mo bwende komo azolela bakena te Ibraton ko mekautia makono kuna te mais akumisi ko ta Fabukasa bikena ndeko Fabukasa pona yoka pe Fabukasa baka emingi akumisi ko tande ko bina filé akoki ko ya na ye mais Fabukasa nani Ibraton pia na anyata makolo na ete to yebite kote musu tozo ka keno ndeko Marginal akufi na poison et uti kuna na Luanda. Point d'interrogation. Mais on a confirmé bino par rapport à la spéculation ba internet nanga na motuna obino botuko tunanga yango na zo bino que non ndeko na bino Marginal Shege atiki mwana na ye sans compter na ebite so mutakufila mususu bana babimaka mais pour le moment to ebi kaka mwana oyo babotana Joël Fataki oyo ndeko na biso esobe abenga zoao abenga zoao asala théâtre abenga zoao babotana ndeko na biso Joël Fataki. Programme ya matanga na ye en tout cas na yebi na te mais vous allez brancher la chaîne na biso au fur et à mesure ba programme ezoya au fur et à mesure ba programme ya donc nako ya hawana kapo na pesa bino ba information na bi ke botanga na Océan du Congo le loto yo kapeke non bamsu balo ba azuit ya kasa nini liwa lelo liwa ya mutu bandeko na ngai liwa ya mutu bakumisa ngote balua ngote bas compati sakana liwa on compati pourquoi balo bakeno ba kumisa liwa na liwa pourquoi mais ba maître bele bakufaki ba maître matete bakufaki yazaki complice na kati liwa wana non lui c'est azaki maître a travaillé as un proche collaborateur na Kabushkop ya mon keno ba masse na ba ya na ndeka ya quartier ne ba kolate abenda bango bazala occasion epesa ma wana ya accident wana o bakenda wana o ba maître belé ba kufa wana nini na nenga Luanda ezaki yete mta favoriser kango peut-être ça l'un des causes où ils ça que non pendant l'une des causes où ça que non les lobati là de konabiso poison mais ba spéculation et uti koleka bande konabiso de kofifisiwa na de konabiso Rafine Tumba na de konabiso Joël Fataki na meki ko sa la bino mo éclaircissement na yebi ke côté bozali bo comprendre o nazo o na yaki na comme message pour na pesa bino yango na senga bino kaka bo sabonaka bosabona et ça biso bien et ça maman popo bien et ça kabouya bien et ça peut précise persil fola et ça les pena bien makasi
ba question na bino ezaka pe pour ça na biso parce que on aura ya ko répondre bino na ba réponse moi mike otozana ngo moi intelligence otozana ngo to meka ko répondre bino na ba question o bo ndo poser biso à tout moment. Ezaki wa bino ngai ya bino mama popo kati fola mama popo. Oh ya za posa na nga numéro na nga eza wana au bas de vos petits écrans. Ya Willy Moucheni plus 243 89 77 60 996. Na petit cabine bongo tenabi qui est comme dans la fin de l'année pour les enfants. Joyeux Noël. Un bon joyeux Noël. Dans cette émission Mona Bana, le 25 nabi qui est au CP ensemble avec les enfants. Un joyeux Noël, bonne année, joyeux Noël partout ici quand il y a ce beau ali. Joyeux Noël, bonne année, na bino ça, joyeux Noël, na que le 25. Quand on a auto c'est bino le 25 na osala émission mo en exclusivité avec les enfants, avec les gens, non mais quand on ko balader micro nanga, nous allons vraiment un mère Noël. Nous allons mère Noël là tout na. Comment ça se passe? Neni les oleka, neni Noël les oleka la ba famille na biso, na bala na biso, na ba crise à Congo donc non mais quand on tuna batu pour na ba neni Noël ezoleka. Na zoti kabino na opesa mbote na Des Lopinga, réalisatrice à solo. Kabuya, coordonnateur propre. Merveille d'État solo. Moko na benga moko bo comprendre nga ba internet na ngai na benga moko l'artiste est Fambi Fambiora Ibrator Mpiana yale bina filé artiste ya solo moko Fabregas maestro Fabregas na pesi mbote na papa chéri l'idée amu fude moto pamba wera so nde bomoni ana océan du Congo nde pe bomona on a bana bilaka la lingi bino mingi. D'ici là je vous laisse, je vous fais des gros bisous. Bye. alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumu propriétaire